Oya pa kutu kutu kotindika bato bino banani? Kuti biso tobanga bino. Tobenga Kongo mumi ya bendikabe. Okima wambanga. Bakita minduki na se tobunda na maboko. Bakita minduki na se. Tobunda kaka na maboko biso na bino. Totala soda aza makasi. Makasi na biso na minduki. Ozala makasi. Basoda kutu boza boza bakuluna. Otiki bino baza mpe basoda bazwi minduki malamu. Obanga biso te tolala na bino awa. Tolala na bino. Balala biso tolala fati na bino. Bakita Tozoniokwama. Ye mama Irene, président ya nini? 5 ans tolingi ye te. Félicitations, félicitations. Babetela bango maboko, boya yango, babetela bango maboko, baza félicité. Batiaki ye te, batiaki ye te ya kotya. Ba vrai Congolais. Bien. Irene, biso tovota Irene te, tovota ye te. Biso bazopona oyo ya biso akovanda na kiti po ayebi mpasi na biso. Ye ayebi mpasi na biso te. Soko ke kuna azobenga ntina na yango, tolingi ye te, balongola. Hein? Nde toya boye, bahandicapé bafâché, c'est-à-dire bahandicapé moteur, bato bafâché, bato tu bafâché, bahandicapé bafâché mabe. Nayebisi yo, moyen te. Donc passage eya te, bakangi nzela partir ya mai ya Njili, babloquer passage eza te, mituki eleka te, ezoya mpe te. Le deux sens, boulevard Lumumba barricadé. Bazotya malwa awa, nzela ekangami, passage eza te. Bazoréclamer gouvernement ebimi, bango bazosepela te, bakangi boulevard Lumumba. Bazongisi kaka ministre wana, so bango basepeli na ye te, yango baodéclarer balongola ye. Tala, azwa mandat te. Soki ozwi mandat ke non évacue, évacue bango. Voilà, eza par rapport à quoi? C'est qu'il faut ici. C'est-à-dire gouvernement ebimi, ministre oyo atalaka makambo na bango, bareconduire ye. Alors bahandicapé balingi ye te, yango bakangi na bango boulevard Lumumba à partir ya mai ya Njili, mituka ezoleka te, balabala eza barricade, donc moyen te. Bapiéton liboso na bapiéton bazoleka te, mais batiki quand même bapiéton baoleka. Les rues sont barricadées. Bakoka bahandicapé, naloba yango bongo, bakangi nzela, balingi bato baleka te, bazoboya ministre oyo batie, oyo atalaka makambo na bango. Donc esali déjà ba 40 minutes depuis biso okomaki awa, nzela eza te. Bafâché mabe. Bango bakende, bango basukeli. Voilà bango. Il y a des médecins qui ont réclamé. La solution est que dans l'administration, quand ils sont comme ça, ça va kandeli bango bakita bakanga bango balongola bango na nzela. Il faut encore reprendre là. Non, le problème eza nini? Ça c'est bon. On dit ndenge ozoloba. Arrestation, c'est bien, ce n'est pas mauvais. Mais le problème eza nini? Leur droit. Protestation na bango eza par rapport ya moto na bango ndenge balongoli ye. Balongoli ye te, bareconduire ye. Bareconduire ye. Eh, bareconduire ye sikoyo bango baosepela na ye te. Balingi mama wana te, bachange. Eh. Waza Muswahili, mutu abandika te. Soki mama na balingi ye te. C'est la compétence. Donc bahandikape baboyi na bango ministre oyo bareconduire mpo na bango balingi te yango batelemi bon na na commentaire osala te bino moko bosala commentaire eh. Mpona ministre oyo basengi bango, bango basepeli vraiment te, alors partout po embouteillage ekomi lati première. Oya pa kuti kuti kwatindika bantu bino banani kuti biso tobanga bino tobenga Kongo mumi abendika mpe okima wambanga bakita minduki na se tobunda na maboko bakita minduki na se tobunda mpe na maboko biso na bino totala soda aza makasi makasi na biso na minduki ozala makasi basoda biso boza boza bakuluna totiki bino baza basoda bozwi minduki malasi tobanga bino te tolala na bino awa tolala na bino. Likambo na yo ezalaka te nga so bakangi ngai nakokuta na parti bona. Yaye bo ba journaliste bozali. Bakwesi bakwesi mama, bakwesi mama, tanga bakwesi mama, mama mokolo mwana ne mpoli akwesi mama. Mwana te, basoda te, basoda. Bafardc baya, balobi nini? Toza na droit na bino, bafardc baya, toza. Bato baleka te. Keba kindoki na bino ezomonana yo na ndako na yo, yo na ndako na yo, nzela tata no osalaki, nzela mama no osalaki, nzela difuati na yo epembe nokotokende nyama ngulu. Tolanda bino boforce, bino bozoya. Mama Mbote, awa namoni okomi boye: nous ne sommes pas aimés au Congo. Nini esalami? Makambo nini? Soki okoti na nzela kosenga te, kolia te, bana baza na pasi. Sikoyo président akoki président, mais atia mwa symbole moko na kosala na Iran. Asali biso nini na kokoa ya sali 5 ans? Tomona kaka mpasi tokosenga na baba to ndoki bakosenga. Batala biso mazela, balongola. Iran na lokwa eza président ya biso na lelo kotia tozala te. Sikoyo réclamation na bino eza nini na ntongo oyo? Eya koza file mpona Iran, osala marche mpona Iran. Mais yambo ete bosala nyonso oyo, tunaki mbula matari kosala marche oyo? Kotuna biso, tosi torépondre, tovanda kuna na mabele, mosala nyonso aza na bafilme. Mama Mbote na biso, na mwa akanda makasi, oyo olobela biso mwa moke. Babwaki bino. Biso toza na Tozoniokwama. Ye mama Irene, président ya nini? Ati 5 ans, tolingi ye te. Félicitations, félicitations. Babetela bango maboko, babetela bango maboko, baza félicité. Batiaki ye te, batiaki ye te ya kotya. Bavrai Congolais. Bien. Irene, biso tovota Irene te, tovota ye te. Biso bazopona oyo ya biso akovanda na kiti po ayebi mpasi na biso. Ye ayebi mpasi na biso te. Soko oke kuna, azobenga ntina na yango. Tolingi ye te, balongola ye, batiela biso Masena na place. Félicitation, félicitation. Tolingi mama Irene te. Okende kosenga boye, azokima bamisusu ebino mpe bolekisi kosenga na pasi. Ozwi mama, ozwi kiti te, oka mama kiti ko obini mama, ozwi te, bazowelela. Bazofilme bato bawela kiti boye, oya olakisa biso na Kisasa pamba, olakisa biso na Kisasa mama kiti. Pesa mama kiti, aza na mwana. Mama ozwi, mama ozwi, oloba te mpo ani yo moto ozwi. Esili. Président, bakiti nyonso bapesa bato batelemi oyo na kati, baza teti, balingo oyo bato bapesa bakiti te. Bazwi deja, bazwi, choix eza te. Papa, boluki baproblème ya lelo. Vraiment, tosala nini? Nzambe asala mosala. Bon, suka nde ekurona œuvre. Bon. Bayo wela ya suka. Namoni kutu efungwami mbwani. De son humilité, son militaire, un professeur, un professeur, un prédicateur, un professeur. Wana ni ministère ana changu. Allo, allo. Naza na mai na Shekina. Na Shekina, na Shekina. Kuma na oyo maleme na meleki makasi. Yo na lopango.